Viva. Parti au pouvoir, viva. Viva, viva, viva. Si c'est décidé au national, Félix président de la République. Le peuple d'abord. Bonjour à tout le monde. Bonjour. Tata, naoye bisayo. Soko zota la bassine, on peut comprendre que Félix, aza mutu lokola batu nyonso. Oye salami lobby ba chaîne étrangère eleli. Babi IDPS sincèrement, ça na Mobutu ala ina raison ko loba que Félix a phénoménal. IDPS c'est ça parti phénoménal. Tata, na sala na pouvoir te na bunda na Mobutu, na sarma, DSP, BSP, Mobutu akenga. Musa ye na batu babota mbula na bunda na ye Musake China rambo ye na bundi na ye China rambo libanda bongo lelo na zi pouvoir oboya kobotela ngo ndenge nini IDPS FIFA député lobi ça c'est du jamais na on mona makambo yo d'infiltrer bakoti na kati assemblée nationale. IDPS FIFA lobi tokoteli bango na kati député IDPS ayebisi mama Chani na abi to arrêté plénière puisque batu fo baso président atuniki so pour bakombata batoboli mabo député bazotela na nsima IDPS FIFA kasi bolobaka bino nde bato bozama jo boboya likambo totala ntango balobi qui sont pour plénière ekata na biso totomboli mabo bato baaswadiza majorité maboko na kabunda tie mutu na esa bandi kose IDPS FIFA sikoyo vendredi biso na bango nsoto na nso olobi tokendelaki na biso bitumba te me bitumba eye bapasolinga bilamba IDPS FIFA me vendredi tokozala biso na bango kuna nalingaki nayebisa Chalet bakongole baza bazoba te Chalet tuna lisolo ya nzimbi bakunda ye na Belgique bakongole bayebi te tuna lisolo ya bolosi bakunda ye na Tchad bakongole bayebi te IDPS FIFA tuna Sing-Song atelemi na nzela elenge sakangi lelo Sing-Song akenda nsoto mike tuna Général Baramoto bakongole bayebaka te kasasonga Kisasa azalaka na ye awa mapeka ebu bongo yo chaleur civile. D'ailleurs, pour votre information, nayebisa yo Chalet yo mutoboma député ya MLC na 2010 na wenza Selembau Marius Kangale na présence à moi si na yo mtobeta ye masasi na chip. IDPS FIFA toyebi batu batindi yo Shadari malheureux présidentiel Shadari va voter été Shadari va voter été Tata Bouchomba ayoki sabelle famille la Esoni aso ya pe ko voter na Congo na poko lelo na sa président Kindo akoma mawa Shadari Félix mukonza mboka na yo so batuli mukonza mboka lona lu Félix mutu muso aza na kopo mofa sakani ya buso tata mukolo ndengo wana akenda komipesa kombo likofi yaka ntango yo ozokola na Kisasa Kabila aza na sa oloza ata likofi ya bakongolo koma likofi yaka IDPS FIFA mosusu obemina banda longo imana ekangola seko obemina kwaza na yo IDPS FIFA mutu bolanda asatika bukonzi olinga te toyebi tata IDPS te lobi ba policier bazwi ba mitu bakwei
Kasonga lobi na yebisa bino batu wana bazalaka koleka même ba terroriste. Bongo siko vendredi tokoya ndenge nini ba député toyombeli bango na kati boko valider gouvernement même pas 1000 makamba $10,000 na maye tata biso na bango vendredi nsoto na nso IDPS viva parti au pouvoir viva parce que toyebisa monde entier bolobi ba diaspora balaki na pasi bazoyoka kaka na bainformation masasa ezobeta na palais du peuple un civil okwa chaleur na DGP balati bacostume batie bambeli na kati baye na bafoto na biso ya baprésident ya baparlement de IDPS viva tata nazoya 24 nakomi na cinquantenaire nakutani na mbi IDPS viva bango bayebi kaka lokola paster seke mutu ya bi te mutu ya bible yeo tata azoya akanga na nso IDPS viva azwi eloko ya loko IDPS viva nana teli yabi oh quelle bonne chance! C'est qu'il m'a quand même dit IDPS viva! Toyebisi bango bakomela mai na to. Objectif na bango eza ke programme o facha pesi ilunga esimba te. Yoka ku ilunga beti lobi. Alobi kaka ne oyo. Gratuité enseignement. Et sous Kakara na deuxième COT, les autres le disent le sixième de Syrie. Il est pas si viva. Il y a Martin, Nicolas n'a comme benga l'extraordinaire Martin Fa. L'infatigable perdant. Facha pesi echipi ya sili siko yo mtolanda kaye makelele ya pamba ya martaye wana na chipi ya sili oyoki ndekolanga miyake autolobawa papa Pierre Lumbi ake kosenga dialogue epai Antonio Go tata Pierre Lumbi avant yo senga dialogue yo il faut oyebisa biso baku oyo osala na Kabila na mboka oyo mutasinya mora shebeya Pierre Lumbi IDPS viva bino bato alamuka bayebaka bino te bobomba maka bato basinyaka élection sa na tour moko ba Christophe Lutundula lelo bino nyonso bokenda na lamour muto ya signa président de la République à Congo akoya même na 30 ans ça tenir compte à niveau de Guinée Sikauti Olivier Ka lelo namuka boloba na biso ni IDPS viva kuteresa lobi yo na koyoka ta koyoka yote dialogue yani ba député na bino basala ka yango bomona ki Christopher soki nzangi alinga critiquer programme ya Ilunga na Moïse Nzangi tata tokangeli eliko tolobi na ye tokobeta atika mikro ayebisa mabunda taba mabunda lobi kende loba tango ezole batu wana ozomona likolo papa Kisekedi akoka bango te bongo nani akokokaba papa lelo mission pour tout mobimba sur les combattants de l'IDPS oui na Al Jazeera bazoluka bayeba feno batu wana bazivaka ndenge est-ce bazwaka benjonction epai ya nani bango bato bayodirige parti oube parti moto edirigaka bango ondire baza kutu moko bazala libanda mokonzi na bango asigné
na Genève parti balobi retirer signature songa kisa comment yo ke ne pesa bukonzi et pas ya mutu afandaka na studio parti ezata na 10 personnes te na yo mutu afandaka na ndako ya oza na parti numéro 1 en Afrique opesa ye mpo nani lelo candidat na bango ye mutu akomi mokonzi ya mboka et les combattants balali te ils sont là du jour au jour pour la conférer pour la mokonzi mboka na ba siko bato wana basanga pouvoir pendant 37 ans bapundi bazwi yango lelo mpo botola IDPS pouvoir c'est là to les 47 à partir ya bacandidat na koletaswa biso IDPS viva tata naoloba na yo mambu maso mwana na mwana be badepute babimilo bipale du peuple bamusu na 3h du matin babikeba bakombata mito esalaka te te mosusu basali ba bapolisie babi te bana bato basi bakendeki na babi rendez-vous da 48 mwana mama mambo maso bele tangu monsieur Rubewa akoti na kati wana badepute me bakombata akomba muyibi rwandais okokufa soni oyo ayoki eyokama te ntango abeleli Steve Mbikani ye nde ameminga bongo Toma Luwaka ameminga oyo nayebisi bino boye lobi tokozala na babelle maison belle voix 2023 na député national nazala mpona kodefendre ekanga mpe vendredi tosengi na bino caméra oyo eza te mpona exposition mpona kokota histoire eza tokopesa poids président na baparlement sikoyo vendredi yaka sikoyo tomona chaleur na mundu parce que bango bake préparer événement sikoyo jour wana ozoya bien calme bango te mpona kosécuriser vice-président ya assemblée c'est jamais bapona kosécuriser mokonzi ya mboka oyo nayebisi bino boye oyo akomeka kosankeke akobima na fenêtre IDPS viva nayebisi yo tata gratuité tina humanité année oyo sikoyo yoka copie na obetelo déjà en avance na yoki yango na bacircuit fermé à partir ya mois d'octobre mwana nyonso bakokanga na nzela azoteka bekolokra kende kolakisa biso ndako na bino mama mwana azotanga te mpo na nini classe eza ofe président alingi asala éducation cheval de bataille na ye or bato bapesa kuluna na mboka oyo pepe Francis Kalombo na de yo indu nde bato bakotisa kuluna na mboka oyo faci alobi botika bango makambo ya lusumu osiyo makala ekafela biso na bango tokosala tokolakisa bango ndenge badirijaka mboka yango somona chaleur aza na flat mbongo ya makila mesali tala babiso bashomer yale me omoni tala mwa posi IDPS viva mpona nini makila mutu na maboko na nga escroquerie na munoko na nga je combat mon parti nazobundela yango e lokola motoki na ngai ezotanga profesi ya Esaïe ekorate te na kolia mbuma ya kitoko ya mboka na IDPS viva yo chaleur yeba ke lobi orataki mais vendredi ekosukela yo ma nazoyebisa yo kende na ngaliema na morke tuna vie lushima ncha te loba osekaka papa Tshisekedi lelo lushima ozawa balongoli ye na RTNC babengi yake kingakati akaisa ye kingakati bakoremercie ye nsoka baleisi ye mwa michope ka nganga ye to an intervalle ya balabala moko afandaka na belle famille
makele la pamba ndo c'est la kabila sata na ndako tatika te encarte tata tokomona na yo kende biso lelo te tina 3000 te IDPS FIFA tata na oyebisa yo basalaka likopa nando lelo bandi kokokota bango mokomo ayebi ke na suka ngai moko na koke me bato boyembela anga chalelo na sila na nabi mais tala un chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi le rêve qui perd le pays est tranquille à l'aise toujours senti que espoir et bandi okota tata bientôt biloko kodame kala te bandeko oyo surtout na bango toyoki yango naloba chapilingo bakonseye na ye nde bato baobatela bato oyo kala te tokolota ba wana totikali na bango ntango biso tokokota yango masolo abu toyebi yango biso mosala biso eza info motu nyonso akoluka combattre régime afaci na kobimisa ye nalobaka na monseigneur ya mbongo asonga te asonga te lelo collège koko tosongiseli bato mbongo to mbongo te mosala tokosala mandat ya chef de l'état esi esimba tata constitution sud-africaine baza wana kaka mpona koprivilégie baautochtone kudo bato mboka na bango mais lelo étranger azoya azosaka na congolais na kati ya ilunga alobaki yango lobi makambo wana na gouvernement oyo na pouvoir ya chef de l'état abu osali mosala na yo pesa congolais salaire oyo ekoki na ye yaya na oyebisa yo batela kimia vendredi gouvernement na nzela samedi dimanche repos lundi kisalumeba siko na otuna yo lubewa soi-disant majorité ya assemblée omoni le vrai majorité ya république démocratique du Congo bafini yongwa Steve Mbikai o biso majorité omoni vrai majorité ya république démocratique du Congo bawololi yo na misu ya ba Thomas Rwaka Losenjola o non moi je connais le Congo omoni majorité ndenge bawololi netoyebisa Kabila Shinarambo tala nsima songamu le peuple da eza na bombi moko te eleki peuple na maka lobi palais du peuple esanzi idepesaka sikoyo vendredi biso na bango na ka mama Janine Mabunda elongi ekondi encore azalaka na ye moke alobi silence s'il vous plaît 520 giga kabundu azosignale biso na esprit IDPS viva badepute bateli babi ondire député na Congo esilifa na 2023 na koya na ngai po lelo kutu toya koalize IDPS boy bongo na 2023 ntango bango na bango bakosangana tokosuka wa mwana mama Mambumba so infatigable perdant Martin Fa l'extraordinaire Martin Fa facha pesi echipi yasi kasi tambola lisusu monde entier yebisa bato bapesi nga mutu makelele ya pa kasi kona suka na nga awa tata le 16 septembre na 22h mwana nzambe atomboli atio likolo destination be abimaka Belgique lokola mikiliste lokola mwana poto azosonga Belgique lokola président de la siko na tuni okosuka wa lobby en tout cas na sengi na président Félix il faut récompenser tous les combats lobby somo lobby namoni bandeko lobby bazobunda 110 fois pour la défendre le pays. Na partie historique. Donc non, n'abi que bozawa, mingi bazawa, na oya. Il faut président Félix combattant tout. Azo Moussa, Sala. Lobby combattant a risqué finaye. Mais lobby to meli bango lobby. Lobby parler le peuple etikali idée pèse. En tout cas,
toaka na préparation ya 37 litres ya bik na bitumba na nzela oza bunda osoma nsima otala nani asopoti na yo kuna okima mbangu sa atala chaleur azela parce que kasongo complicité kasongo général moko faible impuissant fainéant corrompu vivo kasongo soka sa général kosala message siko nani oyo apesi nani chaleur mundu lokola ministre intérieur comme na ye Gilbert Kakoni moto na biso yesko nde akobenga merci chaleur batu na yo nani oyo apesi yo mundu DGP mais combattant simple abeti bat chaleur tatalbe na biyakawa bongo oya seti moko ya chaleur alors tutala allié makofi ya mbula na ete la police corrompue la police ya lamuka haine tribale bino bokozonga na ba téléphone bongo combattant na kanda azolia te mais azobundaka pays combattant zongi retour na kati au drapeau au polo tout elimwe bongo na kati mabunda aza kotremble amoni que tension ba donc comme mon bayaki va déstabiliser session extraordinaire bayebi ke session oyo papa mise en place ya gouvernement ebele abokobima na fene idps viva yo mote Sylvestre Ilukamba na palais du peuple chef de l'état lobby a présidé cérémonie ya brevet 4e édition na école supérieure militaire apesi bango babrevet président longo wana idps viva na Pulumani le président asalisi premier forum en numérique ilunga apesi 15 pile mais alors que sepelisi ngai nde état de droit nde makambo la libération climat des affaires éducation clé ya changement repatriement corps ya maréchal Mobu lobi bangala balele ya Félicien babenga ya Félicien repatriement corps ya Moïse Tchombe il y a combien il y a combien ouais d'essayer de t'aider en 1965 merci je sais asalaka 5 ans na premier ministre IDPS Diba on a vu si bino boza wala muko zali Congolais le peuple d'abord on a lingi choix mata le peuple d'abord c'est quoi vendredi mais c'est pas ça sur le colo vendredi mobilisé biso tout n'a parlé du peuple Zangaku le peuple congolais mobilisez-vous et prenez vos charges à charge combien c'est le thé combien ça continue ouais ça pouvoir en passe tozongo musika yo montie na mokengeli mwana azokoma na mokengeli azoloba anglais na français opele parce que amoni ba kitoko tala ndi bato mokengeli lokola ekole ebabeli mabosani aza na problème na bamere azwi avion atindi yango na usine aéronautique usine de Bouygues na Miami na mboka Tongo
bakangi avion babi avion ekozonga avion ekozonga na forme mususu IDPS vivre c'est qu'on fatigue très attendu na Belgique fatigue yango nde masolo etake pays kolo wande wana dans la sanction américaine Azar génie commandant de la 33e région militaire lobby plus de Maïmaï de Raïs Mutomboki lobby de Est 1000 combattants par la armée Congo congolaise lobby armée en plus Akil Moïno alias Ndos Rwandais yenge Azar à tête ya liwa ya Mamadunda Dala atobanga te bana force na nsima mokonzi ya mboka le peuple d'abord soyoka bo lobe siko général Filemo Kabeni yoka sikoka kodéployer la police pour la confronter ADF na lobi kaka toujours Akil alias Ndos a récupéré le peuple d'abord 16 armées type K AK-47 na maboko ya armée Congo congolaise. En Afrique du Sud, c'est la semaine prochaine na bango tokosi. Alors quand tokosala bango nele bakosala biso en Afrique du Sud. Mboka oyo tokoyoka kaka Yesu après Yesu Félix Antoine Tshisekedi. À part ye tokoyoka mutu. Merci beaucoup.